Ouais, bana pesa ntango sikoyo ekomi ntango ya soso noland london soso moko mutu moko ha nde tokolia kuna soso moko mutu moko nde tokolia na london balobi soso moko mutu moko ndenge tokolia na londres soso moko mutu moko Osili loba ti image yango oyo ti yango oyo ti loba talaka talaka tv eh. kaka mokonzi na biso apesi biso bamantelo tolia tosala mwa biso moko mabaya de londres mpo nini osali boye mpo nini ye bayona vavi mpo nini osali boye ibrahime ya nzambe Merci vraiment peuple tosepeli vraiment ya Nzambe na nde soso mutu moko disa kombe loso disa kombe loso mutu moko nde soso mutu moko merci vraiment Ibrahim kitoko oyo ya Noël toyebi ke ya le premier mpe koya kwa ebele kutu ebele kutu tolekoma kati soso mutu moko nde soso mutu moko bana pesa ntango bebele aza te omemele oyebi ba bango Sambwe. Bitungutungu. Petit Kessi. Aleka Songo. Aleka Songo. Bitungutungu. Bibiche Muswamba mama na Naomi. Eh. Bitungutungu. Ah, Bitungutungu. Ibrahim ya Nzambe na nyonso pesa tango mama Charlotte Pigeon na Londres bana na yo merci beaucoup mama tokofete kitoko kitoko nayebi ke bolingaka nga trop bobo japonais ah, bashera london nalingaka bino mingi bamama ya london bobo japonais yeyo je vous aime beaucoup parce que bino tout mpe boza bato na ngai oyo eza kaka ke baosala biso mpo baspeya barayon oyo ezoya kolia baspe oyo donc bana london bino tu yango wana tosala toujours mosala Kabola tomate sikoyo. À chacun boîte à tomate, deux boîtes, deux boîtes, deux boîtes, deux boîtes à tomate. Na olia le roi na Londres. Deux boîtes à tomate, deux soso, deux soso. 10 akomba loso, 10 akomba loso. Ça vous n'a dit. Tel tout moi tika wana. Voilà. Voilà quoi. Ba fille ya Zezuga, nalingaka bino trop. Biso wana tokabela ba plat. Oyo, ya ma ndambu ndambu. Hein. Ouais. Ouais. Ouais, kitoko. Kitoko, kitoko. Tosini. Yo mozo mona makambo. Deux soso, deux soso. Deux soso, deux soso chacun. 10 akombi ya loso. 10 akombi ya loso. Et puis, ba tomates, 5 boîtes à tomates à chacun. Donc, on a le roi na mikili quoi. Kala te bomona nga libundi. Kata, kata image, kata image. Kata na kati. Ya babima parlementaire akoloba aza likambo akoloba tolobi na ndenge mabe. Oyo anti flamme ministère na biso animateur ya makasi ya bwaka akoki koleka bango nyonso na Congo. Nga naloba trop te ndale mbisi ya mai mbisi ya mai mbisi ya moke ye moko ayebi ye moko ayebi ndenge ya kola ndenge ya kola na kati ya mai na kati ya mai bambula na ye bambula na ye ndale mbisi ya moke na kati ya mai heiwe wa Ibrahim ya Nzambe ya Nzambe na nyonso donc merci oyo eza ke makambo eza comprendre na marque ndusa elakisi ke makambo eza donc ewumela na yo ma charlotte pigeon eh, jojo muya eh, nzambe jojo muya eh. ebongo british de mokoko ebongo ve na ngai ve na ngai ve na ngai ve na ngai bilele loli mignon bilele misi Sans oublier lisusu sans oublier Kati Lwalwa ai Kati Lwalwa eh, zwa basala sans oublier lisusu nani nabosani bo bapeti na ngai ya pale bapeti asmak eh, Ismaël Israël oh, yango wana yango wana donc basalama ebele donc ça c'est anti-flamme ndakale ngizi ya moke Bambote na bino bana Londres, oyo eza kaka kolinga, oza Patricia, donc mwana Ibrahim ya Nzambe Machad Jove, okote. Kote boza mpenza baki ba bonne fête, ba bonne fête. Tozwi biloko tosepeli. C'est bon. Nga mpenza nakonda nakonda bacharme nakolobaka lobaka te mposi nalobaki deja lemumwa na bango epesi solo mais baya comprendre ti tozalaka loboko me charlotte alamba ndenge epesa baepice naka pigeon na kati ya londre eleko ya makasi eza ya pouvoir makasi ya ye mei ibrahim ya nzambe eli grec ya nzambe na nyonso na ndenge ezalaka tosepeli na meilleur vie na bino mpe kuna bino tu nde boza na kati ya londres wana nde kaka ezalaka jojo muya jojo muya jojo muya ndenge ezalaka kaka na ndenge pene ya bienvenu jojo muya charles mbongo na mbongo yaniki luta na ya sport jean wili naye tovandi mpena na kati ya bakini po basuki yango eza na maboko na bino ndenge ezalaka mama michel sans oublier bobi de londres bino tout luta mao donc ndenge ezalaka kaka na kati ya jip bayiki eza kaka na kati apesa ntango kopesa ntango nde yango epesi mpe ntango nango bana mai etu baza satisfait tobaki lelo tokolobela kaka tosanti te toapela bafeti mercredi tozozwa mpena nkafu ya nkafu na ndenge ya maseki te oyokaka misisi bi ndenge ezali yango wana kaka bana to ya londres epesi bino mpena bamota trop kua basalamata nzembo anakonda nzembo anakonda bacharme mingi mingi ti ozobi tolele ezalaka tolele bayo Na souhaite ka ba ba meilleurs vœux de la 2018 na bana nyonso ya poto. Nzambe asunga bino akomisa biso lelo toza awa tozosala oyo tozosala oyo eza nécessaire po toyebi mpe kende na suka nde nyonso mokonzi asalaka geste mpo na bato na ye ya mosala teke ngai eleki basi na orchestre Ibrahim ya Nzambe mama Charlotte tosepeli na geste oyo basalaka meme mais heure moko boye tozozela kaka président ye moko aya soki akosolola na ye ata soki aza te ye akozonga par rapport à mouvement fo ayoka peut-être mosusu ekozala na ndenge tozobomba otalaka peut-être bato ebele bakolanda po esika bana baza ezalaka bongo vraiment toremercie ya trop suka nde nyonso mokonzi tata nyonso asalaka mwana ye geste ata na elamba alati biso geste na biso tomoni vraiment toza tozo remercier kaka oyo ekoya tokotala ngo kaka na total. Bon, ezanga delo esili po président moko abengaka esili le grand parolier ya makasi apesi bonjour babonsoir mingi na bana londres bana europe bino meilleur v meilleure année 2018 Tata Nzambe asungi biso vraiment tolingi na kokoma na ntango oyo mingi bamoni yango te mpo na bolingo na ye. Alors toza na esengo ya komona na art so président asali mpo na biso bamusicien na ye vraiment akaniseli biso eza bien esengo mingi. Nasengi merci mingi na mama Charlotte, président Ibrahim esika bazali vraiment tata Nzambe apambola apambola apesa bino so ya mingi oyo ezangi balobi kaka na eloko moko naloba dage moko naloba awa na bitumba bankoi soki batie mboloko ya libitre wana eza mort subite na ye donc oyo nyonso akotya mpasi na ye ibrahim l donc fait ya carrière na ye yango wana alors carrière est vide carrière est vide alors babiki epesi solo donc mungu na bango epesi solo epesi solo tozali liboka mwa charlotte pigeon ye epesa batunga bepis babesa maloba ya le grand parolier gelor jidal gelor bresili moto akoboya yango aza te nakorepete encore na bitumba banzoko soki batie mboloko ya libitre wana eza kwa mort subite na ye donc oyo toko tya mpasi na ibrahim l donc fin ya carrière na ye alors yango wana yango wana kaka nazalaki nango aloba merci merci mingi merci vraiment c'est bon bye Ah, kitoko kitoko dialogue ba discover olia soso lelo ozosepela mosala osala discover na biso pale mpe ele soso na mosala. Nga na nazwi na nazwi kaka naza bino sikolo kosalela ata. Voilà, toujours, toujours. Yango wana toujours en forme, toujours en forme, toujours en forme. Mais nga mpe napapolaka leader. Beta mo eloko Soki moko. ata mongongo, mongongo kitoko. Nayembaka pena leader. Eyemba bayo. Napalolaka. Okende liboso ozonga nsima te ngo Charlotte lelo nakoti na bilanga na ngai ngai mbuma. Yango wana, yango wana, yango wana mama. Ouais, merci mingi Bobo japonais yeyo. Bana Londres, Bobby de Londres, Papi Wei, salon de coiffure na London, Bobby de London. Voilà quoi. Donc mais ba meilleur fait na bino bana Londres. Et puis bana Hollande, président Hilaire, Mama Diana Chilo, Espoir, Jassa, Elei, wana tout ba petit na nga na kati ya Hollande. Nalingaka bino trop, je vous aime beaucoup. Et puis bana London, André Ntsumbu, Mokusa Talo na Amsterdam, président Hilaire, nabosani yo te, masa na yo Francis de London. Et puis bana tu Hollande, nabosani yo te, bana Londres, Mama Charlotte Pigeon, Ibrahim Yanzambe, Tony Twingi, Mabaya de London, ba meilleur fait na bino biso tokabolaka disoso disoso. Et puis na veste komba loso, veste komba loso, oyo bapesi biso pa président biso Ibrahim Yanzambe na nyonso. Voilà quoi, toujours toza na bino. Et puis rep lelo eza te, lelo tozaka tolia basoso, tomelamela, tobotabota, tobwakabwaka, topesapesa, makambo ezaka ya yango wana kaka. Donc voilà quoi. Alors, oyo bana eza bobo japonais, olobeli ya solo ya kati ya mot, babi entre temps, 60 ans toujours en forme, yango wana tokolemba te, toujours tokoloba kaka, toujours toza kati ya motivation. Président Ibrahim, nasengi vraiment ta Nzambe na année 2018 abakisa lisusu oyo moke ezangaki wana. Donc oyo abi sango ata aza maboko makasi, mais apartaka mignon na bandimi na ye. Président Ibrahim na mosika oyo moke azozwa apartage na biso batravailleur na ye, po toza na ye ensemble. Alors vraiment ba merci mingi, merci mingi, meilleure année 2018. Na souhaité Anthony Twingi meilleur V, Jojo Mouya, Maître Matone Kimbangu, bino nyonso. C'est bon. Makambo ebandi te, epesa ntango te. Omoni déjà ya makambo déjà apesa ntango yango déjà boti omona président Ibrahim apesi motu nyonso basoso na ye ndenge na omona oyo eza papa suite le conseiller oyo bozomona papa suit le conseiller ye azoyoka banzembo ya kala mais veut dire azosala nostalgie oyo Ibrahim ya Nzambe alingaka heure nyonso veut dire kitoko na elengi ye papa suit secrétaire na kitoko na elengi kitoko namoni mpenza bonne fête ba petit na comptable esengo trop bagrand orchestre kutu ezwi yango te omoi acte bosali mpenza bina file. Merci. Bon, bino mo bouti omona makambo tu nde outi oleka wana na kati chef na bino yeyo auti apesa ba bonne fête epa ba musicien tout disoso disoso vese komba loso, vese komba loso. Veut dire Rosini kaka na makambo ya image na minute oyo tozwi na biso image te mpona réflexion mpo tala bato mosusu baye te oyebi kaka masolo ndenge ezala lelo mpe eza samedi ba weekend oyebi kaka mais topesi bino kaka ba bonne journée na bino esika boza na kati ya Londres. Marie Tumba nalela yo fort, tala kaka yo nakoka koloba te mpo talaka lobi ya tosololaki kitoko to Chombo filmera bien.